Peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, Toujours actualité na actualité. toujours la voix du peuple. Maman na ngai ye. Salut, bienvenue chers amis téléspectateurs dans votre émission Rendez-vous valable na chaîne na biso La Voix du Peuple. Émission oyo tozalaka na vraiment kolobelaka baactualité, touchaka badomaine nyonso. Et dans cette émission, tozalaka na petit koyambela bino le prophète de la nation Denis Lessi. Tokobetane masolo tout au moment où nous parlons, concert ya Félix Wazekwa na stade des Martyrs esili bongo kosila et il y a beaucoup de sujets autres tolobela lelo na prophète. Il y a vraiment des sujets. Restez scotchés, boza vraiment très content. Bonsoir prophète Denis Lessi. Bonsoir. Et joyeux anniversaire. Merci. Obandi nde mabe. Joyeux anniversaire na mwa cadeau quand même. Ah, tu lis. Succès, réussite, progrès, bonheur, santé, longévité et la Nayambi prophète. nyonso. Po tolingako mingi, hein? Mama Olive aomona. Hein? Amoni anniversaire oyo. Mama ni mama. Joyeux anniversaire ya mwana na yo yeyo. Ye azalaka mama bato nyonso. Mama bato nyonso. La Sylvie Bongo napesi ye mbote esika. Voilà, ya bongo topesi mbote na place azali. Prophète, opermettre nga mwa quelques minutes nasolola na ndeko na biso. Bonjour mon frère. Bonjour. Bandeko bakotala biso, nayambi prophète Denis Lessi, mais bandeko baza eza de coutume na biso te. Bandeko bakotala, soki d'abord oko se présenter, kombo na yo nani et puis ovandi wapi? Question ya liboso natuni d'abord yango wana. Oui, merci Vincent na ndenge opesi nga opportunité ya koleka na émission na yo. Nga kombo na nga Freddy Moba. Naza natif ya Ngiringiri, mais naza résident na Montréal. Résident na Montréal, na Canada. Donc topesi bandeko tu oyo bakotala biso na Canada ya mbote ebele. Fredi Moba azalaka na Canada. Bien sûr. Mwana Ngiringiri. Bien sûr. Raison na yo mpenza epousse oyo ya na émission na oleka na émission na biso eza nini? Ah, réseau eza simple parce que ça fait koza sixième édition toorganisaka match ya football en tant que natif ya Ngiringiri, ancien joueur aussi. Obeta balle? Oui, nabeta balle. Na Kinshasa. Na baéquipe? Dernier, oyo? Oui, dernier club na ngai ya monene na EPFKIN des années 80 quelque ou 89, c'était na Mabwilo. Donc mais nabeti mingi na l'heure wana tobeta Kinimani na Malebo. Alors tozali na équipe moko na Ngiringiri, babengango Vasco. Alors Vasco na président nango ezalaki grand frère na ngai. Moi aussi, je fais partie ya équipe. Alors Maïsa mo batika biso, mpe ya son âme. Alors tocélébraka bato nyonso tu baleka na Vasco, comme bajoueur, comme bamembre oyo batika biso. Alors toza na entraîneur Alaj, azalaki entraîneur ya Vita. Toza na Bola, toza na président Maïsa, toza na Sax. Et bon, emblème na biso ya monene eza Janson Mayele. Janson Mayele oyo abeta na équipe nationale. Aza joueur ya Vasco. À part Vasco, atika kobeta na Kinshasa te. Alors yango ezalaka chaque année na mois d'août toorganisaka yango, c'est-à-dire le 20 août oyo. Biso baancien joueur ya Ngiringiri tozalaka na soso moko ya baancien joueur ya Bondo. Besa yango AFTP. Alors tokobeta mina na Vita, mais Vita eza na bagénération ebele. Alors génération tokobeta eza génération ya ba Tweba Nzombo le soir na balofo Bongeli. Donc match eza dimanche na 14 na terrain Bondo. Après match, nazosalisa mpe mwa staff moko, soit terrasse moko na Ngengi, toujours na Nyanga 117. Musique moko ya live ekobeta. Alors après match Banani bakobeta na musique live yango? Bon, tozwi équipe, orchestre moko plutôt ya Ngiringiri. Papi Botulu moto akobeta, abetaka kaka banzembo nyonso comme Kosakosa, eza en live. Mais ben naza bainvité mibale. Na Jean Goubal Kalala, vieux Jean bambote nango wana, et puis na mon vieux Eldorado. Ok, Eldorado. Mokonzi. Mokomi monene, ouais, vieux nanga mpe ya Ngiringiri. Donc baza bandi bao. Prophète Denis Lessi mpe okobengisa ye? Pas, non, tout à fait d'accord. Soki aopermettre, ezodépend na emploi du temps na ye. Mais nazoyoka neti bajeudi awa so ndeni. Po makambo eza dimanche, soki ali asepeli, baporte ezali. Le 20 août au Le 20 dimanche août, oyo. Dimanche prochain. Ah, dimanche la semaine prochaine. Ouais, prochain, le 20. Ok, dimanche la semaine prochaine. Donc bandeko ba retenir, bandeko, c'est-à-dire bandeko tout baza ba ressortissant ya Ngiringiri. Oyo baza na Kinshasa sikoyo eza bana Ngiringiri, eza baoyo baza libanda Ngiringiri. Oui. Donc le 20 août tokutana biso nyonso na Bondo. Na Bondo, après Bondo toye Nyangara. Toye na chez les Moba. Donc staff mo ezofungwama wana, efungwama mpe le même vendredi et le même dimanche. Donc tokofungola yango après. Eza kaka ozala terrasse to eza mpe na mwa magasin to? Non, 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 eza kaka na terrasse, mais tosali yango mwa comme terrasse nyonso te. Tosali mwa classe moko, bato bokoya bokomona quand même. Mwa classe, c'est-à-dire mwa kuzu to nini? Te, kuzu te. Donc tokosenga banatif ya Ngengi ou comme ba ba ressortissant ya Kinshasa oyo baza aux environs, Kalamu, Ngiri, bato balingaka ba football mingi. Baya na Nyanga 117, oza bainvité. Match ebanda ya nini? Match ebanda 14 heures na terrain Bondo mpona une heure. Ko eza match ya bafete, tobeta une heure. Après une heure, tolongwe, toye Nyangaka mpo toyamba Vita. Topesa bango 3 heures mita nde tobengaka. Donc yango tozosenga lisungi, tosenga ye déjà mpe lisungi ezali epai ya PDG na biso na Montréal, nayebi te sono okotanga. Oui, tanga kombo na ye. Ouais, aza na agence monene esungaka biso, totindaka mwa bacontainer na biso kana Ngola na Cédric Jean Kama. Nyonso napesi bambote na bino, Trésor Moba mpe Patutusha. Oui, wana baneveux na nga, nabengaka bango bureau. Baza Dodi Moba, baza na États-Unis, na Caroline du Nord, Trésor Moba na Patutusha na Allemagne. Ok, donc événement bazalaka bamembre na équipe. Nazala précision, nazala na une équipe ya football, tosoutenaka bajeune. Donc tosala yango banda kala, baactivité ezalaka, mais likambo nayeli lelo eza mpona Sikoyo nde bobeta match wana na Ngiringiri wana, bajoueur oyo bobeta na compte ya bana Ngiringiri eza bosi boyebi to mosusu aza mwana Ngiringiri, ayebi: "Ah, nayoki match kozala bona, akendanga mpe kobeta"? Non, eza déjà association. Tozala na, tobeta de bamatch ebele. Tobetaki année oyo, j'espère, tobeti na Léopard na Lemba na camp GD, c'est-à-dire bato bakoya kobeta baza bato bafaire partie en tant que bamembre ya AFTP ya biso bana Ngenge, oyo eza dirigé par président Biba na président Cap Maya. Sikoyo mpona kokota na association, fosala nini? Fozalaka moto aleka na Bondo. Donc c'est-à-dire vraiment pesanga une minute na prese place wana. Ntango biso tozokola na Kinshasa, na Ngiringiri, donc Ngiringi ezalaki, lelo nde tokoyoka ekóma ntango, mais Ngiringi ezalaki to ba base, source ya football ya Kinshasa. Mpona nini? Bachampionnat neti ya Bondo ya makolo ngulu, place basantos babima, badejano babima, bandinga mbote, po Bandal bazali na championnat te, Kalambo bazali na championnat te, Makala, Bumbu, Selembao, tout bando obeta na Ngiringiri. Le championnat ezalaki reconnu officiel, c'était na Ngiringiri. Donc des années 70 quelque ti année avant nga na bimi, ba 80, 90, c'était Ngiringiri moto azalaki na, ezalaki pour football. Donc bagrand joueur nayebi te, bamba Buzumbel, bavembuya, bajalma, bandinga mbote, basambia. Ndai epataka mwa Ngengere te? Ndenge ndai. Ah, ok. Donc Ah, donc ok. bajoueur ebele ya kotanga te. Donc nakobosana te Johnson Mayele, donc oyo basala fierté ya football. Donc yango wana tobengi bino boya na le 20 mois, troisième mi-temps mpe kozala, ekozala na ndenge ya bien. Mama Odeti mo batika ye biso te, mo eloko ezali. Voilà, tokozala wana mpo Na osepela. Tolekisa ambiance na biso journée wana totale. Ah. Merci. Ok. Merci bien. Merci beaucoup, chers amis téléspectateurs. Le rendez-vous est donné, plutôt, le rendez-vous est fixé pour le 20 août 2023 à partir de 14h. Toza match eza 1 heure du temps et puis après wana tokutani na Nyangara 117. 117. Voilà. Sayo Big Troisième Money. Mi-temps, Sayo Birmanie, donc kolia, komele kozala wana et offrir to bato bakosomba. Non, tokoffrir mpona bato bamela. Mais mpona bato balia, bato mosusu baza bainvité, tokoyamba bango. Bato mosusu baye peut-être oni Bana faut Ngiri basomba. Retour, rendez-vous yango wana, bokutana wana, retrouver ozala bien. Retrouvons-nous juste après élément au pour continuer ce qu'on a pour faire Denis Lessie. Merci. Merci beaucoup. Rapidement, nous appelons. Voilà, je pense que biso nyonso toti kolanda extrait ya concert ya Mokuwa Bongo Félix Wazekwa na Stade de Martyr. Mais avant cela, tokobana na prophète na badossier mosusu toza nango, et puis tokoya nde sikoyo koshite nango. Prophète Denis Lessi, une fois de plus, joyeux anniversaire. Merci. Nabotami le 12 août. Eza chiffre moko ya bien. 12 apôtres, 12 tribus d'Israël, 12, 12. Nakotuna age obakisi te, age okomi nango te, mais nakotuna yo kaka année oyo, ndenge obakisi plus 1 ya age na yo, ozobule nini na oyo etali ministère na yo? Bon, année oyo eza très sérieux. Je vais beaucoup travailler sur le ministère, nasala baaction ya minene na baplace publique, nazongela bastade, nazongela bastade, et puis nazongela vraiment ba doka. Nauti États-Unis, nauti France, nauti États-Unis, na ye na se concentré, nadia constaté depuis le temps, mais nalingi nabima yango sikoyo, nabima susu pour la seconde fois. Olamuka lokwa Ferre Gola na mai. Te. Ndenge Ferre alamukaki na publicité. Te, nani? Ferre, ndenge alamukaki na publicité, alalala na benor, alamuki. Te. Olamuka bongo. Te, nga na moto ya Nzambe, ya musicien, nga na moto ya Nzambe. Te, olobi obima lisusu wana, olobi. Non, c'est-à-dire moto aza na deux gloires, la première gloire et la seconde gloire. Première gloire eza nzondo. Deuxième gloire nde yango oyo na nabima. Moto nyonso aza na deux gloires, mais deuxième gloire eleka premier. So nana eya na deuxième, nazwi temps nanga ebele mpola bima na deuxième gloire. Et lelo anniversaire na yo, tolobi ministère na yo, ozomona yango ndenge olobi ke olingo okoti deuxième gloire na yo, mais sikoyo na ndenge ya kati ya famille ya prophète Denis Lessi, tout va bien? Oui, biso tomonana mingi te. Moto ya moto ana, mama Rosa na Liverpool, Rosia na Bruxelles, Jean Marie na Paris. Nga na tikali awa nga moko, bamosusu baza libanda libanda, donc tomonanaka rare parce que bato ya bato baza na makambo na bango. Mais on est en harmonie. Mama Rosa aza na campagne, eza kuna na Londres. Ok. Sikoyo na kati ya ndako na yo, ça va? Ça va. Biloko nazomona wana eza Ya nazoya ti nazoya. Première question nazoya natuna yo, prédication ya mama Tina ekoti ti TikTok oyo, tozomona ye azobeta lisolo ya bamibali oyo bazalaka, abandaki na mobali na mwasi na pasi, mais ntango amati, akomi konéglige mwasi. Beaucoup de gens interprété, c'est comme si ils ont, c'est-à-dire beaucoup de gens ont interprété, c'est comme si abandaki kos'adresse na so bitala kutu nga batineli ngango. Tala mama Tina abandi kobimisa makambo, mama Tina abandi kobimisa makambo, azomona na ndako, tout ça, banini na prophète d'église. Okoexpliquer bato c'était prophète vidéo wana etambolisa réseaux sociaux? C'était que mama Tina ateyaka mateya na ye ya basi bato 6 mois durant si ateya eloko wana ya kala, ya prédication ya kala te. Banguna kaka bazwi yango, batia yango, batie batitre: "Il presse son mari, il presse." Mama Tina aza très bien, akendaka Poto, asala makambo na ye na mokanda ya Poto, atambolaka, aza à l'aise na bana na ye, baza à l'aise. Je ne vois pas là où mama Tina est dérangée. Est-ce que c'est vrai que maman, on parle d'une histoire moi ba AVC, mama Tina? Abelaka ti bapériode oyo Fally, bapériode moko boye oyo Fally asutenanga makasi, abela ti. Arataka AVC? Oui, arata, oui, alala ye et puis arata ngo. Eza di na makambo na yo te? Makambo nanga nde? C'est-à-dire naoloba ngo, nazoyede mpo. Non, non, nazokombana. C'est-à-dire que babiloko ezoleka na ndenge bato bakomomona biloko ya bascandale wana yo. Non, y a pas, y a pas de scandale. Denis Lessi, ntango obali ye, il faut ozala banerf solide, parce que nga na motu moko na star na motu monene na mama Tina azwanga ye, aza journaliste. Mama Tina, c'est un journaliste professionnel, atanga na Efasiki, bani tokutani na ye na antenne A. Donc moi, je crois que mama Tina ayebi kosupporter, ayebi kosala makambo nyonso oyo esengeli. Il y a des moments difficiles partout, il y a des moments de bien, banini, bon, topasse bacrise mosusu. Ben c'est une grande dame, c'est une pasteur, aza évêque, asambelaka, apriaka, ateyaka, bon, akende kokipe. Mais dire que AVC arataka ezalaki nango te, parce que suite ya ozalaki cause nango te? Non, non, aza na problème, azali na problème ya motema. Il avait un problème, akenda même baAfrique du Sud, banini, tout ça, pour se suivre les soins, c'est normal. C'est normal, apeda ye papa na ye trop tôt, apeda mama, apeda biloko ebele. Il est là, aza. Yo yaka wana, omonaka ye te. Asko na soki na bino aloba boye na bwana bungisi. Yo moni akipe, tokipe eloko yango te, parce que eza na sens te. Ezaka baennemi na ngai nde bato baprofite nango, bakesekisa dossier wana. Ezaka basekisaka biloko mosusu kaka na TV. Mais na makambo ya te wana, yo ozoseke toujours na kati. Na nini? Makambo oyo ya tei wana. Mais ya mibali wana. Ye akutanga deya na 4 culte, akutanga déjà na mbongo. Mama Tina akutanga na 200 000 $ na maboko. Jour aya amona miracle oyo ya 200 000 wana, donc akutanga déjà naza makasi, akutanga déjà na arche. Akuta oyo deya Denis Lesi. Akutanga Denis Lesi. Toko bato bacomprendre. Akutanga deya Denis Lesi béni, donc akutanga na souffrance te. Donc c'est-à-dire mateya wana. Ntina okende bastade de Martyrs, ngana na bala ye te. Bapalais du peuple wana. Bapalais du peuple, nano na bala ye te. J'étais déjà fort, mais elle était là, tu vois. Donc nzondo ye moto atala yango biloko tutututu aza wana, aza na, c'est normal. Mwasi nyonso azalaka na mwa kolela, ekozanga te. Pardon? Mwasi nyonso azangaka kolela te. Mwasi nyonso azalaka na mwa kolela. Parce que biso toza bato tozalaka libanda, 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 libanda. Mwasi faut alela. Soki libanda, okendaka wapi? Nakenda na studio, nazongaka 4 heures chaque jour. Bapériode tobandaki kotravaille, nakosala un an na poto, ye aza, nakosala 6 mois. Na retraite? Te, retraite te. Donc ezaka bongo, c'est normal. Et puis aza motu mpe ayokaka mpe amonaka. Il peut avoir de certains éléments oyo mpe akosepana nango te, comme akozala biloko mosusu asepele nango. Mais dire que ateyi nga, non. Abiki na papa na ye, nakosuspendre ye na papa na ya molimo oyo ayebi Nzambe epa na ngai, na mwana na ngai. Mais na ndenge ano na 7 % mibali tu bandumba, yo mpe osala mpe mwa makambo opesa ye mwa mpasi ndenge olobaka. Bah oui, be akozala mpe na mpasi, parce nga na moto apetage ba biloko mosusu nga asala na TV, ta mosusu akosupporte yango te. Neti babiloko ya bavideo bosalaki na béton. Bon, béton eza kofaire pas, mais eza bongo, motu nyonso akosupporte delesi te. Mais mama faut comprendre, motu soki faut soutenaka, eza mama soki omoblise na ndako. Aza agressé te, aza agressé te. Te, mais amona mobali na ye moko boye na momi mo azobindelaka ye ba. Abinelinga te. Toza na kati ya studio, tozosala scène, toza scène na biso ya bozala moto ya mibale na poni ti. Ya miziki. Naza musicien, un pasteur musicien. Okoteli bango? Okoteli banani? Na me nakoteli bango nyonso, nakoteli bango bamoïse, nakoteli bamike. Bamike. Badeni Ngonde. Ngonde, nakoteli mpe bafali, nakoteli mpo nga na troisième voie na katikati. Oza ni musique chrétienne ni musique profane, oza na katikati. Yo oza ni chaud ni froid. Te, naza froid, na froid ou bien naza chaud, donc na chaud. Oza na katikati, na tiède. Na tiède na ndenge ya bavoix, mais na ndenge ya logique naza côté ya Nzambe, po batexte nyonso eza Nzambe. Mais musique na yo eza ni chrétienne ni profane. Oui, parce que chrétienne, quand on dit chrétienne, ça dit tout ce que je dois chanter doit être seulement Jésus, Jésus, Jésus. Mais nga nazosala ba clin d'œil, donc ce n'est plus, eza esu chrétienne te. Ongo babwaki clin d'œil na Kamerhe. Clin d'œil na couple, oui, mais eza spirituel, parce que nasali nzembo ya Kamerhe Vital Minda, c'est pour montrer aux femmes et aux couples de se soutenir dans la souffrance. Bajoint oyo batiaka na kati ya mabaya mpe na babato wana, bajoint, c'est-à-dire que pasi na bisengo epermettre bino bokabwana te, parce que na pasi na bisengo bozala soudé, mpo eza kofaire partie na jeu ya vie. Banzembo neti oyo wana, mais sikoyo nayembi yango na forme neti église te, nayembi na forme sociale. Donc je dois être franc dans ce sens là. Mais album oyo ezobima, naotia clin d'œil ya leteta mpe naotia chrétien moko, chanson chrétien moko nde ezobima, je crois dans 2 semaines. Eza azomata avion, yango ezobima. Tournage ya clip eyindaki, baotielo babete, tout ça, bafond de teint, babebe. Non, mais naza mabe te, naza nasi na récupéré déjà. Te, nabi bango tia yo babeauté, c'est-à-dire maquillage, mutu nyonso tournage faut atia maquillage, eza normal. Oui, nazongi bien et puis naza toujours bien. Bafoto tetamboli na réseau sociaux, bavideo mpe te nini mpo wana sikoyo bosala no clip ya poche, mais batie son ya pete. Nakomprenaki. Tosali clip mibale, misato, plus ya chrétien. Nzembo chrétien wana, nga lesi lesi ya Messi, masumu elala epa na biso te. Nzembo mwa kitoko ya Nzambe na expliquer social, lisumu na na expliquer bato pourquoi bofinga nga pendant que Bible elobi boye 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 boye. Na expliquer yango, eza nzembo ya Nzambe tout fait. Donc ebima na clip nango, et puis totie mpe leteta. Donc eyeba no 3. Donc yo soki oke États-Unis, yango ebimi. Ebimi. Ntango ngai na oya boye, tosisi baclip mosusu ya album nyonso ebimi. Prophète Denis Lessi, prophète, artiste et musicien, ni chrétien ni profane, na katikati. Mais texte de Dieu. Acteur. Oui. Député. Là sikoyo okomi député. Candidat député, oui. Eh. Oluka nini? Nalingi nameka nagoûter biloko yango nyonso so eza nini. Sikoyo ogoûter biloko yango nyonso eza wana, soki eza ndenge nini? Parce que peuple a souffrir. Qu'est-ce que j'ai pensé que je peux aller parler à leur nom, bien que bamosusu baleka avant nga basali te, mais je peux oser, ne fût-ce que mbala moko nakende nasala bolamu mpona peuple congolais. Nalobela quand même nde napetaka, parce que ngai naokende kaka na vision ya pétage. Pétage ezali Omi pétage na assemblée. Oui, pétage eza vérité, dire la vérité. Pétage veut dire dire la vérité. Pétage veut dire mayele suki kende pa Nzambe. Pétage en deuxième volet veut dire dire la vérité. Alors bato nyonso oyo bakobanda koyiba bato, tusa todénonce bango, mpo awa na immunité te. Soki nakomi kuna, nazwa mwa immunité epermettre ngai naloba biloko oyo nakoloba sikoyo te. Ata mandat moko ekoki mpo na nga. Nakei vraiment mpo na nas'enquérir na pouvoir législatif wana, na permettre nasala baenquête oyo ekopermettre tobimisa babiloko oyo ezoboma mboka, topousse bato na bavote populaire. Mpo ngai naozalaka kote na bino ya presse, nakimaka kote oyo. Soki likambo ye, toye na enquête, tosali baenquête, papa, tobimisi yango ti tokobunda. Moto wana alongwa, ti akolongwa mpenza, tokomema ye ti alongwe. Mboka ekoma vraiment ke moto asali mabe, batie mwa pembeni. Moto asali mabe, rien que ça. Nake na nga te mpo mbongo te, nake ka napesa exemple ko mpe ndenge ka président basali eloko oyo ya nani oyo, jeu ya francophonie. Ndenge basali baeffort ya kobongisa mwa bastade wana, nde mpe biso mpe tokokende nalakisaka députation. Un pasteur, si tu arrives dans une députation, okoki komema éclairage esunga gouvernement basala mosala bien. Oza na, oza côté nini? Na côté ya makasi. Oza na parti nini? Oza na Lukunga? Oza na parti nini? Bon, nayebi nani association yango te, mais bakoti ngaka wana, mais comme parti eza Posek. Oh, yo komi na niveau nini? Aposek. Aposek koma parti yango? Moyebi bakolo nango te? Te, nayebi mokolo. Kolo nango nani kasi na tuni? Le DGI ya DGI. Le DGI ya DGI? DGI. DGA ya DGI? Oui, Abdon Etina, cousin na. Ah, ok. Naza sûr parce que avec ya baza na union sacrée to baza, donc oza na ngambo ya Naza ngambo ya visage chef de l'État? Oui. Ah. Nawangani te, nazali. Donc excellence honorable. Eh, bango so batienga mpe ministre, esimba, esimba. Eloko yo nde ozomona, esimba. Totuna bato basala biso, so batie yo ministre, eza ndenge nini? Yo bakotya ministre nini ndenge omomimona? Nalinga mine. Basangisi mine na énergie na pétrole, nyonso misato bapienga ndenge ezalaka kala. Sala oyo olingi, c'est ministère, nazwa ministère. Tata akei mine, énergie, énergie na pétrole. Nazwa barégie des eaux, baSNEL, bani, mpo nabongisa mboka. Oza sûr, oza sûr? Baintention eza kobongisa mboka, mine, courant annexé, énergie, pétrole. Ah, oza sûr na baintention na koza? Intention nanga eza nazwa secteur wana, na basangisela nga yango, nabongisa mboka. Yo bakotya ata genre et famille? Nandosani kuna wana te, naboya nga mwana boye, nandosani na mama famille. Mais oza, yo oza papa. Nalingi te makambo ya famille wana, nga te wana, bakende yango eloko mo. Ezala oza pasteur, oza prophète, oza. Papa, donc yo so batio ya genre famille, oyeba nde nini ya ko ya ko ou bien olandela ba fonctionnaire? Ministre ya fonction publique. Te, ali kuna te. Nga kaka mine, énergie na pétrole, basangisi yango nde ezalaka na période ya Mobutu. Intention eza malamu te. Te. Poso oza mpena mposa osunga mboka oyo, fo oza mpena ministre ya genre. Mboka eza na problème ya pétrole, eza na problème ya bacarburant, eza na problème ya énergie. Didie Bundi mosala azosala, ozomona yango te. Te, ya ozonga ne député, azonga député mpo élection eza na 2023. Ya ozonga député, après okoma ata vice premier ministre, eloko mosusu. Nga alinga mine, énergie. Ntango ozoloba mine wana, ozolakisa étation place eza. Non, eza place oyo il faut moto aseri azala po epermettre mboka edécoller bien. Ezosentir epai ya bana mboka. Énergie, il faut bamona courant ekuta ekata na su te. Il faut bamona mpenzake mai eza permanent, bamona mpe or ezotekama bien na diamant, tozozwa avantage na mboka. Oh, wana moto alokeli olandela yango na mine na badiamant, tout ça. Barapport ya bien na premier ministre et puis na président. En tout cas, bonne chance. Tozala wana na nsima na yo mpona kosoutenir députation na yo soki makambo ebandi, en tout cas. Senge bato nyonso ya Lokunga, mpo bato bavotaka miso akei na Kingasa, na suka akei kovote ngai te. Donc oza national? Na national, na provincial mpe. Provincial otie na commune? Natie na Mwamba, côté église nanga eza. Ok, donc place kaka osimbe, ovandi. Place soki esimbi tous les deux côtés. Suppléant nani déjà? Ah, tika, nayebi kutu ye te. Na deux suppléant, nayebi bango kutu te. Nga na te yaka suppléant masina nde wana ezala bato babingi bakomi kaka. Est ce que ezalaka mabe soki ose retrouve peut-être ministre, ozwi bana na yo, ozwi baleki na yo, otie bango na cabinet na mwana na yo dirka? Compétent, faut aza compétent. Ezalaka nango mabe te? Ya mabe te, mais faut aza compétent. Botia ye kaka mpona sentiment. Ya liboso dircap, ya mibale conseiller de boye, ya misato conseiller de boye. Bien, il faut tia bango na baposte oyo bayekola. Ye neti boye ministre, yo moko député suppléant, mwana ya liboso, deuxième suppléant, mwana mibale. Te, wana te. Il faut tia moko mopaya, moko na kati. Mais kotia mpe bango ya mabe te, mais c'est pas vraiment élégant. Boni béton? Béton azali, azoya, azali. Badérange nga fort, eh. Bato tu nalobi wana miso, nalobi wana miso ya prophète, eh. Bato oyo bozokumela nga wana na bamessage wana, pesa biso numéro ya béton. Prophète, nga aza numéro ya béton? Te. Naza numéro ne te. Donc moto aza na besoin ya béton, boluka prophète. Baluka ye moko, aza na ba WhatsApp na ye, biloko tu. Bazoluka numéro ne kasi ti pesa ata numéro ne kasi. Te, na opia te. Wani? Wana aza star en devenir. So abandi babreak ere oyo mabe te, mosala ekufa. Se kasi bacontacte yo comme ça, yo trio oyeba mobali nini omoni. Producteur na ye Hélène Pronde, babenga ye. Ngai aza en famille na ye awa, aza tata na mama. Ayo osala nini? Atosaki da émission. Ayo osala nini? Non, tozokende studio, toa bulo lelo. Ok. Ah, prophète, osala ndeni? Osala ndeni? Na ndeni? Producteur, musicien, député. Bon, nzembo ebima nango ntango nzembo ezobima. Ngai na candidate so ebimi, nakei na nga. So nakei, batie nga ministre, nazongeli koyemba na studio. So batie ministre? Baotianga ka nde nasengi boye, bazoyoka te. Ministre ya mine? Mine, énergie na pétrole basangisi mpo nasalisa Fati. Fati Beto a besoin na nga makasi. Walesa lobi na azalaki lobi na stade de Martyr, plutôt lelo, parce que veillée bandaki butu ti ntongo. Impression ya pasteur Denis? Non, il a fait une bonne veillée. Bato bayaki et puis c'est bon, c'est ce que ça c'est. Biso oza na compétition ya bamusicien te, biso oza bapasteur. Essentiel lilo eteyami, bato bayaki ebele. Ce qui est fait est fait. Biso oza na comparaison moko na bamusicien ya mokili te. Biso toza bana Nzambe. Asali mosala ne kitoko, le peuple a répondu et stade ezalaki wana, mokili ezalaki wana, bato bayaki ebele. Ce qui est important pour nous, kizambi na banda le 18 ti le 20, le 23 jours. Po ngai na ye mingi tosala mikolo ebele, 3 jours. Mais sikoyo apparemment bandeko ebele balobi mpona Walesa bava tokota Félix Wazekwa balobi bon, en fait tocontinue nanu bongo. Walesa asali plein, tomoni biso nyonso. Bongo Félix Wazekwa? Bon, ye mpe asali bato ndenge esengelaki bayepa na ye, baye abeti miziki na ye. En fait, Wazekwa, préparation ezalaki mpenza makasi te. Azwi bafuture ya bamusicien, mais il a fait l'histoire. Azwi banini? Azwi bato ebele te. Par rapport neti na Wata, ye azwi mwa bato moke, mais bato baye. Wata azwi mwa echelote ya komata mwa likolo, donc ye azwi bato mpenza mingi te. Et puis ve ezalaki wana, bainstrument na retard, banini, tout ça. Kongola alingaka akota ba 8 heures wana, ve ezalaki nano. Aponaki, nayebi te pourquoi batie bango le même jour. Ye le Walesa le 11 abimi, le 12 na ntongo, ye le 12 na ntongo acontinue ti pourquoi. Mais en tout cas, moi je l'encourage, hein. Mpona bato baofinga, baoloba oyo balobi, mais moi je crois au courage qu'il a eu d'aller affronter le stade de Martyr. Donc vraiment, vie na nga mpenza, moto na ngai, nandimi na ngai yo bongo, obeti musique no kitoko, osali spectacle, mokili oyo eye wana eye, parce qu'il était à l'aise, il a joué à l'aise. Naye na grippe, moyen nakende ezali te. Bon, nde ozomona naodéranger l'émission. Prophète Denis Lessi, awa awa sikoyo tokoti no na tokoti sikoyo na po ya baanalyse. Pensez-vous Ah, que je pose des questions, hein, te bandeko en tout cas na orépondre. Bandeko ba Tabu eza te. Sikoyo loko okoti nga po ya analyse rigueur wana, nga na orépondre. To bateni biso Yo tuni rigueur kutu te. Mama Tina kutu na orépondre bongo wana na obongo. Bato bateni biso rigueur te. Ma mama Tina Peut-être osepeli quand makambo même. Oui, c'est bon, c'est J'ai bon. été franc, non? Oui, Sur bato tous les batali plans, non? parce que mpona Ah, mama papa. Tina, bato ebele bamoko interpréter ke mama Tina tala kuta asali arate, asali AVC à cause ya prophète Denis Lessi. Wana bayaki te, bozala na retour na ye moko arépondre bino soki problème eza nini. Donc oza na ozalaki no sincère, bacomprendre ke elle a eu un problème de santé, mais ezalaki lié na yo te. Azali na problème ya santé, c'est normal, aza moto. Mpe eza mpe ya kala likambo Il a un yango. problème de cœur. Ah. Oui. Donc mais soki bongo bi aza motu, faut pas po litaka mo babiloko mpe mosusu na eleka na bayoutube wana, Eza ba difficile. réseaux sociaux, peki soki te oyo eleka te, mama Tina. Te, atika oboya eloko moko eleka te. Prophète. Aboyaki kaka mbala oyo eloko wana eleka na Parce que page. oyebi Akataki nani ya page wana. Zela na Nini? Soki olobi ke mama ti oyebi ke lelo bato mingi baoma oloba, batunaka, mais makambo oyo nyonso tomonaka ya prophète Denis, mama Tina azalaka ndenge Mais nini? nalobi Soki olobi ke nga so naza mama Tina soki nalobi naza en dehors ya volonté ya Nzambe, elle doit agir. Mais si moi je suis pas en dehors de la volonté de Dieu, parce que nga na arche de Noé, nga naza na vision moko le plus complexé ya bavision ya bapaster nyonso na monde, parce que nga nazwi vision oyo eleki makasi koleka bavision nyonso. Vision arche eza makasi moko, parce que arche veut pas dire le péché, arche veut dire grâce. Nzambe azo ateyi bato, bato baboyi okota, parce que bana Noé bakotaki te mpo babongoli mitema te. Bana Noé bakoti mpo bazwi avantage ya Bible dit: crois, tu seras sauvé, toi et ta famille. Nde bakoti. Mais sikoyo ntango olobaka kozala na vision arche, eke bato batalaka na mosika, bamonaka ke Denis Lessi oyo ya 2003, 2004, Non, problème bango baplein oyo banda kosala bakiti na ye, Mais nalobi ya na Denis Lessi ya lelo oyo, bato mosusu bakoma même koloba, naza sincère ke bato mosusu bakoma kutu po ase moke na likambo fala banake église ya Denis Lessi. Donc pour dire, on dirait que église moko boye, tout est permis, makambo eza nango kaka ndenge olingeli. Non, nga Denis Lessi nde naza boye, nazali arche de Noé, qui veut dire tout simplement grâce. La grâce veut dire quoi? Nzambe ateyi bato par Noé, l'homme le plus sérieux, bato babongo mitema te. Deuxièmement, bato bakoti eza banyama ya mabe na ya malamu mpo aconserve nature, mais atiaki na kati bacadre. Problème ya makasi ya arche yango wana, atie bacompartiment de façon ke nyoka na ye na couple na ye, pardon ndeko, nyoka na ye na couple na ye. Ozwa telefone. Bazwa ekomosala dérangement. Nyoka na bacouple bavandi, moyen nyoka abima akɔta na place susu aza te. C'est-à-dire Dieu a mis un cadre, alimité moto nyonso. Place wana aloba yango mingi te, alimité, c'est-à-dire madusu oyo baotia nyoka, batia yango en sorte ke moyen atia moto abima eza te. Tout ce qu'il a à faire, c'est de rester là où on l'a placé. Quand tu viens à l'église, tu ne regardes pas l'autre, ni ses problèmes, ni ses dossiers, ni ses défauts. Moto na moto atikala na cadre. Et c'est là où les gens ne supportent pas. Mais Na kati wana bakoba mutu na mutu aza ba lion, ba léopard, bazali wana en couple. Mais sikoyo fenêtre ezalaki ya un coudé. Tala bateau ya 300 mètres, mais eza na un coudé, c'est-à-dire moi fenêtre ma moke, c'est le Saint-Esprit qui donne le souffle à tout le monde. Porte ezaka moko, bakangi yango, Jésus-Christ. Donc na kati wana il y avait trois étages, ce qui est la trois dimensions de l'esprit, la trois dimensions de Dieu. Bon, mais okuta moto akufa na kati te. Il y avait pas mort, ni ya nyama ni ya motu. Bitumba ezali te, tout le monde est sorti. C'est-à-dire motu nyonso azoka parole moko, motu nyonso azomona Saint-Esprit moko. Mais yo soki oza badémon, ezwi tuntuka badémon no, esili, ozwi délivrance, le Saint-Esprit te souffle. Mais maintenant, ce qui dérange, c'est ça que maintenant la comparaison, c'est-à-dire ndumba moko aye na arche, yo komo ojuge nga. Et pourquoi ndumba aye? Mais nga na père ya bandumba wana, parce qu'en tant que Noé, naza père ya bato ya impur wana. C'est là où les gens ne me supportent pas. So bamoni nga na Fally, so bamoni nga na motu moko boye, so bamoni nga na ndumba moko boye. Or Jésus est parti ale na ndako ya basadducéen, ale na bandako ya bato wana, bafinga ye. Même jour akenda ye na ndako ya Zache, bafinga Jésus, mais alobi: "Le salut est entré." Suka suka, le salut était entré dans la maison de ce monsieur là ale na banabi: "Je ne suis pas venu, le médecin traite les malades." Moto aza na posa ya médecin, moto aza malade. Siko biso toye mpo na bato malamu te. Yesu alobi aye mpo na babrebis égarées d'Israël. Maintenant, mon travail, c'est par rapport à qui? Ndumba, bato mitu esalaka te, na bato ya normal. Bato ya normal bovandi na camp na bino, bato mpe ya normal bovandi na camp. Nelesa yango asila. Nake États-Unis, na te na baeglise ya minene, nake France, na te. Ya yo moko nde tozalaka na balimete na bafiki. Nazalaka na église, nazalaka. Non, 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 c'est les mêmes personnes qui sont là. Église ya Arche ya début wana, c'est normal. Quand il y a un vent de mouvement, un réveil arrive, il y a des gens qui viennent par curiosité découvrir, po nano bamona na kini te prophète aosakola na TV. Je suis le premier oyo asakola na TV. Moto na Njili na otanga komona, bamona yango te. Sikoyo bato tu baye, bazwi bamiracle, bazwi bamosusu, bake bapoto, bamosusu bavoyage, bakotikala wana te. Naye na quatre culte. Ntango nabali, j'avais une église, trop de femmes, bamosusu bakimi na kobala. Oh. Alors deyo bandimi mosusu ya basi bakima mpo j'avais une famille de 40 personnes, diamantaire mo boye, bana baya a une idée ke nga na obali. Jour nga nabali, mama Tina, il est monté dans le podium devant bapasteur nani, Kakenza, tout ça. "Deni obali?" Natuni: "Obengaka Deni ndeni?" "Bengaka pasteur." Abi: "Pasteur Deni, si obali nga bien." Natuni ye, mama Tina abali pebe, natuni: "Naye kotikela bo ya 10 000 $, ozwa bakiti na IAC na banini, bakiti, biloko tu nasali don mpona nga." Natuni ye: "Mo soki oza kololanga, poko oyebisa ye nga te kana miso ya bato?" Abisinga: "C'est trop tard, je pars." Akenda na famille mumba. Ocomprendre? Soki ozwa bango boye, bazali so 10. Odécevoir basi ye. Non, nadécevoir ndeni? Yo oza wana, nga nazomona yo te. Oza mpe na courage ya koloba te. Soki alobi, ata alobaki, quand même na considéré bon. Mwa ministre ya mine, tout ça. Non, non, mine te. Na natali kaka bon, soki aza yanga, nazwi ye. Soki aza mpe yanga te, sili. Donc bref, biloko wana nyonso, bato mpe mosusu bake, ocomprendre, baye kokanganga na prison. Situation wana mpe esalaka mabe. Prison, oh escroc, oh c'est là. Pendant que les gens ont vu la vérité maintenant, mais pendant que l'escroquerie na ngai na yambamaka epa Kabila, nakende kozwa moto apesanga mbongo mpona Kabila akomisa ministre, c'est tout à fait montage. Et nasali yango, emobimi nga mwa ndambo. Ayebisanga moto yango abetaka eloko no ndenge mo mpe akoma mwa. Ah oui, hein? Quand tu fais du mal à quelqu'un. Nayokaka keyeke ye moko mwa ekuta tout ça. Boluka histoire na ye, bozwa yango. Mais na nkombo ya Nzambe, j'ai eu beaucoup de combats. Nabimi prison wana, bake kocréer nga basextape, ozoyeba ti. Très bien. Au même moment ti bakanyama ye ozwa nga, toke basali na scientifique, toke na baparquet, bavérifie ke eza nga te, eza montage, batiki nga. Mais j'ai souffert. Bato oyo balandaki yango ti lelo bazalaka, soki bavandi, bavandi, bazongisi eloko yango. Ngai te, ngakipa yango te, yango ngai nasali eloko wana te, bango bato basali yango. Donc j'ai subi des coups ebele, nabelaki bamaladi ya bapoison, babiloko ebele nake esalaki normal, diminution efo esalema. Mais il faut m'encourager parce que je suis toujours dans le bon. Voilà. Alors maintenant, eloko ya mibale, bato bakomi nango doute à partir ya vision ya pétage, parce que biloko tunga amemaka ezalaka compliqué. Ntango na ye na nzondo oyo elima moko boye. Papa na ye. Kisi lima mwana na sa mai. Nzoka nde nzondo elakisi na Jérémie 10 4 na Bible ya lingala elobi yango marteau. C'est-à-dire sete soki obeti marteau a enfonce yango. C'est voulu dire. Oyo elima moko ezala na basakata kombo na yango nzondo. Lokuta na kisakata nzondo veut dire yokaka. Donc ça n'a rien à faire. C'est-à-dire les gens interprètent toujours les choses comme balingi. Elaka neti mateya ya mama Tina wana ateyi na ye bato. Aoteya ba mariage mpenza keye neti bato ateya ah, rien babeti. Et mais baye ko comprendre te vision ya pétage. Pétage qui veut dire vérité. Qui veut dire quand tu te termines Nzambe abandi. Et veut dire en second plan vérité. Alors bato sikoyo vérité na alobi eza mabe ndenge. Natie vérité en place. Nazoloba makambo oyo bato bakoloba te et j'ai dénoncé. Lelo bokomomona yango. Ba pasteur homosexuel bomona bango. Nga na dénonce yango ba mankiona bomoni yango. Bomona ba biloko. Tomoni mpe omona musicien chrétien aza ne pas l'aise na musicien moya oyo tobengaka profane kala ezalaki impossible mona pasteur bakende pa konde bazali bato ya wenge bakende pa konde mais nga na bandango. Tala moni photo ya Fally na Mike Kalambay na raisonnaki yo sincèrement. Mais bato wana na bikala ba biloko ya bozala. Voilà, c'est toute une école nga nazosala. École wana omona jamais. Un leader c'est quelqu'un qui crée une école. Donc moni photo ya Moïse Mbiye na Ferre Gola. Tu vois ça? Est-ce que papa Mbiye pe nandi ma Ferre aya koyemba pe azwi micro nzembo ya Nzambe jamais. Mais il y a l'évolution qui s'est fait grâce à moi. Donc lelo oyo bato bakomondima ba musicien prosane bakomondima banini et bakoaccepte yango. Bandimaka te ke bayokaka musique profane. Nga ndimaka ke nayokaka yango. Mais eux ils acceptent pas. Mais soki omoni ba pasteur na boîte bayokaka nzembo. Pasteur na boîte? Bazalaka ti. Bakotaka ebele. Sikoyo ata balati ba manette ya noir. Ata balati ba biloko ya kobatama, ba déguisement. Posa wana kaka eza yo ya musique. Te bango nga na musicien. Te na bi bango posa wana eleki. Ezali. Alati alata ata manette na chapeau. Faux, yoka. Yoka koyoka olie okende na boîte okangi mama baokanga yo. Ozui molangi ya volca otie na mai. Non. Prends le volca bamona oko ozui volca. Nzambe ye mona likolo aloba okufa ou okufa te. Que de faire l'hypocrisie. Moi j'ai adopté pour la vérité. Omela mwa vino na mela mwa verre. Les gens ont critiqué comme ils veulent mais nayebi bamela yango na pembeni. Nayebi ke baza na makambo ya basi ebele, nayebi na nga. Mais il y a des gens qui craignent Dieu et il y a des gens qui Alors moi je suis pas dans koya na moto moko atuna ngai biso ngai yango makambo nazomona pas Denis Lessie eza fin du monde toni na C'est pas du fin du monde. Papa, kebanga mosusu toyebi kala ndenge ezalaka bonzambe mais ezomela makambo. Non, l'église a amené l'hypocrisie. L'église a amené l'hypocrisie. Très bien. Bandela phrase wana. L'église a amené l'hypocrisie. Or l'église apparaître. Voilà, l'apparence extérieure, mais le fond, il faut garder Donc, pour dire que makambo mosusu oyo bamosusu basalaka yo na bien sango omona te amelaka kalisi mpenza asilisi ve mpenza na kati apesi bino communion te asukasuka azwi oyo etikali tu apesi mpenza ameli ape azwi mosuar naye apangwisi mpenza vino na ye ti esili alebaki kobomba yango. Je préfère nazala ata bongo. Sango akota abwa bar akota boîte de nuit abayaka primaire ba pasteur balobi komela ya lisumu. Mais bango nde bato bazomela koleka kutu bralima ba client aza na bango ebele ya ba pasteur e bra Congo ba pasteur ebele nde ba client oyo eleki ba client ebele bakoma oyoka soni ka jour ya campagne atia bière mais mbele ba sponsor mpenza ya ba pasteur ba vrai client ya bralima na bra Congo ezali ba pasteur na ba volca ba nini eza ba pasteur na ba whisky. Franchement je dis ça. Ah bon? Botuna ba maison de whisky. Banani ba ba vrai client oyo batekaka ba whisky wana pena ba tuna ba ndumba oyo ya ba boîte de nuit banani ya ba vrai client na bango. Ba ndumba boîte de nuit bakuzu ba spécialiste ya bakuzu eza banani ba pasteur te. Bakuzu tu ya milili ya Kinshasa oyo bayebi yango na ba place oyo bakenda kosala amour na basi na kati ya mituka po bafuta mbongo hotel te. Mais ils connaissent tous. Mais maintenant moi je suis pas comme ça. Moi je suis pas hypocrite. Moi je dénonce ça. Parce que biloko nyonso olobaka yo osala ata moko te. Nasali nini? Nga kosala homosexuel bongo Nzambe apesi nga nzoto pwani. Hein? Nzambe nakende kosalela mobali place oyo asalaka kaka. Bongo sikoyo ngai ba biloko nyonso oyo atiela ngai en disposition nakosala nango. Donc je peux pas faire ça. Nakosala yango. Nayebi nde olobi ke makambo nyonso olobaka na ngai sikoyo natuni oyo ba oyo oke bakuzu. Kobaye kokota ba boîte. Pasteur oza wapi? Yoka, Denis oza wapi? Namoni ba masa baye ba utu ba poto musu baza wapi? Oza wapi? Yaka tokuta na place tel. Place yango wapi oyo tokopesa yo direction so okomi. Na ye nakomi wana. Nakomi omona place ndako ya kokota eza te. Adresse yango nazomona yango te. Omona moto moko atelemi atie liboko boye. Na ye oh, kota. Na bomemanga wapi okota? Neti moko ezalaka na kitambo wana bakotinga. Papa molili okomona motu te. Siko baservi bato oyo baservaka bayokaka kaka mingongo ya bato. Donc soki okoti primis primis descol et puis soki osala ekobo okeka na se ya matiti wana osali. Bandeko na nga awa boyebi ndeni oyo toyebi navandi mpenza boye ti omoni pene baosala ekobo namoni oyo ofutaka mbongo na hotel biso oyaka kaka dans la nature. Nakende na bino okoka to te tout ça bopianga mbongo na nga nakembela epa na nga na bino mosusu abengo yaka fête anniversaire nakota boye boîte babengani bato tu na boîte basomi boîte wana batika na kati papa babiloko ya ngelengele wana jour yango mpe nalata ye bablanc blanc ka neti boye nazongenga lokola ange yo nde mpena bamonaki mpenza naumeli 30 minutes te na binake bopianga vino na nga nake. Au fur et à mesure bazo approcher nga, au fur et à mesure bazo koteka yango epa na nga, na comprendre que oui, ce sont des gens comme ça. Bon moko asisaka nani kaze ya eloko oyo nani oyo ya ya Congo oyo komona. Nkoi. Te nkoi te oyo ezala neti brune wana, bière brune. Tembo. Ba tembo na mosusu wana komona. Les gens, ah, Doped. Ata 10 bouteilles ya Doped. Donc, vous voulez me dire, pasteur, prophète, que soki balingi tobeta masolo ya basi nde bazosouffrir na mabala basi basi ya basala nzambe mama Tina tolongole donc baoyo bazosouffrir mpena bazali na makambo wana ke azomona makambo parce que c'est l'image qu'on veut donner à mama Tina. Azosouffrir te, aza mwasi normal na bazuwa na biloko tu akomona mpe biloko mosusu moya aloba yango te ekoteli kaka na motema. Mais dans la logique ke asouffraka te parce qu'il y a des pasteurs oyo mpenza akobanda lotoko na ntongo ti trois cas bapaster bakufa na cirrhose de foie oyeba yango te. Batambola na babidon ya lotoko 5 5 5 bidon na kati ya car so oya obanda bidon wana ti poumon eozika te mpe baliaka bien te. Tuna ba DJ ya ba boîte bayebi eloko nazoloba soki nga nakosi nzambe alimbisa. Prophète Denis Lessie. Donc bref, moi je suis pas hypocrite. Je suis pas meilleur que les autres, mais au moins je me tiens à être clair. À être vrai. Vrai. Oh, za yango la. Na osa musique. Mais musique elingaka moi mwasi pembeni. Azobina. Congolais alingaka moi mwasi aza na nzoto ya bien, tout ça. Natieli bango yete. Béton. Babini, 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 koto, ba passer, bazo finga, mais ba passer, bazo senga ngai. Oh. Ah, 4. Béton. Ah! Papa. Aza wapi ko, akomi wapi? Azo ya. Donc, bref, yo mo ozomona ke ngai ya bato te. Bango na ba limo na bango ya mabe bana kala baza na mitu. Moi je suis franc, nayoka musique profane. Avant nasala nzondo, nalobi nzondo eza musique profane ezali commerciale. Okomona ba musiciens nyonso na kati. J'ai annoncé 3 mois avant, bamoni yango. Je suis pas hypocrite. Na voiture na nga nayokaka bango, so na ke église nzembo ya Nzambe na sisi kiliti na komi balimete kota limete so na besoin eza na problème te na oyoka ye. Donc aller musique ya Nzambe. Toujours. Na retour ferré. Et puis je peux pas boire avant d'aller prêcher. Non. Même un petit morceau de ça je peux pas. Na sisi kiliti na nga na sina bimi kiliti nga na ndako na komela ata mwa eloko. Voilà, botika mama, botika mama Tina tranquille. Non, écoutez, mama Tina à cause de la stress na ye, aza le nez de la famille. Ana bandeko ne bango lelo lokwa bango nyonso bakei poto, batikaka mibale awa. Moi je crois que c'est ce qui est béton aye. C'est ce qui est important. Béton aye, hein, chers amis téléspectateurs, béton aye. C'est ce qui est important. Donc bref, moi je ne suis pas responsable de quelque chose qui peut arriver à maman Tina, non. Si quelque chose lui arrive à Béli normal, à un malade né normal, à un stress né normal, n'a quoi empêcher. Dire aussi que nga na ye to vandika ba bon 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 non. To soit na rappé, elle m'ont peut te discuter. Elle m'ont peut akangi ba fongola mutuka ba période tout ça là ba ba problème ebele. C'est comme ça. Voilà. Ça peut arriver ndenge ezalaka na foyer nyonso, mais en tout cas, je suis pas responsable de ce qui lui arrive. Et puis présence à béton pemé na ezo déranger. Mais ko déranger nde nini na bien. E déranger nde po aza mutu to travailler na ye. Il faut basupporter ye, Beton. Beton, yaka ko yaka kopesa. Ah te, mbote. Ah, mbote Beton, apelonga mbote, apesaka mbote. Depuis émission Beton, akopesaka mbote. Okomi na elenge. Beton, apesaka mbote. Muda okende na ye studio. Oza bien bana, ata mwa 2 minutes wana, pardon. Biloko oyo ozoluka oyo, nalingi baproblème te, pardon. Moto aye émission te, yo continue émission te. Napesi ye mbote, azwa ata mwa, natuna ata mwa 2 minutes. Aza star ya biso mikolo ye yo. Ah, miso wana ezotala nga nde na osepela nango te. Otala nga, ça va? Oyebi ke bato baodéranger nga fort mpo na yo. Nalingi vraiment lelo bato, parce que nazwi dérangement moko no nazwa te na vie. C'est tout le monde aza na posa numéro na yo, aza na posa azala na contact moko mpena. Abiki aza na posa bala yo. Hein? Prophète, pesa ye micro. Oyo prophète azwi mama courage, alongoli micro mpo makambo alobi. Omoni ke obi bati kobeta no musique. Beton, bato baluki yo, misu mpe nabike, naza na besoin na yo na vraiment nga nakoki te. Vincent, nakobimisa telefone nanga komona sikoyo te. Yo ningi nakoma mibali te, yo mo oseki eh? Eh? Papa aza, papa aza, oh, papa aza. Eh? Oyebi ye, oyebi ye, papa na mobali ne. Oyebi ye bo pasteur? Tika vie privé ya mwana, toyebi privé te. Ana blague na ye, nayebi. Donc bato tu baotala, babengo te mpo oza na mobali no. Kobala eza eloko. Ye alobi te bato, c'est-à-dire bato bazos'intéresser na ye baya te, parce que aza deja na mobali na ye moko. Mwasi aza wana, mwasi batiaka ye kaka, mwasi babalaka ye. Neti epa nanga, batindi su combien de message na ye moko kuta, azoyoka bamessage, azotanga, azose na moko aya na Allemagne. Ndeko na ngai, tika ozali na pesi yo mbote. Ye mpenza confirme le même jour devant yabi, azobala ye. Nga boyebani nanu te. Abi bon, abanda otianga bavideo mpo tosolola wana, eko molimo ekoko soit batika ye nano abimisa. Aza nde na 5 chanson ebima. Bandimi maloba papa, batika yo mibali. Donc mibali nyonso bokoluka ye, boluka ye te, papa aza. Wana ozoboma ye, oboma ye te. Oh. Yo koboma ye te, ana mutu. Bongo moto nyonso ayoki biso ke tolobake aza te, ndenge bokobebana na ye. Nga nayebi ye te. Ayebi ke babite na kaka. Me ayebi mpe ke soki moto alingi aluka ye, fo boloba ke boya na bino. Prophète, nga na mwasi na nga neti boye, alena te, valoba ke wana ye azozwa ye, abali le plus vite avant makambo ebeba, po awa nanu kuza abandi koyeba te soki abimi. Ozo résister nini? Na nini? Na ye. Me naumeli na ye ba 7 ans, nayebi ye depuis 7 ans. Kasi sikoyo bokomi na 7 ans? 7 ans, nayebi ye depuis 7 ans. Ti azozwa examen d'état, azosala examen d'état na ekole, nga nayebi. Osala examen d'état ekole? Na internat. Tu vois, nga nayebi. Oyebi histoire ne. Bato ebele oyo omona na moko, nga nayebi. Oyebi baparent na ye baza wapi? Mère na ye aza, basœur na ye nayebi, aza na Italie kuna, nayebi bango. Musique évolue. Toyebaki kaka musique ya biloko ya boyo ezalaki kote ya nini, nayebi kaka couple Buloba oyo nayebi ya kota bonzambe oyo oye na système ya sika. Kasi tozalaki na couple Buloba. Tika beton, ezogene bato, bato nayebi bino. Star ya sika, bosupporter ye, bolinga ye, bolike ye, boaimer ye. Asali deja 3 chansons, 5 chansons, 3 deja esili pe azo travailler et puis na kati ya petage akozala na nzembo na ye moko to mibale. Pe ebima na clip. Ye pe asali clip ya nani moto ayaki docteur. Namoni namonaki na extrait eza ye namoni namoni. Azala na 2 ou 3 clip parce que biso to prefere element na biso moko azala zala na ba clip au lieu Boteka ye. Voilà, au lieu que toki kozwa bato mosusu baya kosala ba clip tout ça. Donc sur ba chansons 18 oyo tozala nango donc ya figure na mwa ba banani ebele ebele. Mais bato ba retenir que soki bato baza mpo ngai ayaki plus bato basepeli na ye. Non, kosepela na motema mabe te. Biso Kolinga ye. banda okola tosepela na ba star international ya ba film. Kolinga ye, kolinga ye sikoyo voix nini bakoleka en fait question na Bakolinga te parce que voix ye yo lobi so natoki papa azo lobi papa aza ya lobi papa aza lobi te na okangele ba nzela na plus comme na okangele ba nzela te comment les gens peuvent la contacter bakozala na numéro na ye baluki na Instagram orépondaka facilement na Instagram aza na Instagram na ye aza na mais sikoyo baosalele ba page na ye moko ya star po epermettre agarde aza te faza ata na manager oyo akobanda oyeba ye Azali. manager nde nani bazali okopesa numéro ya manager te oyeba tala bo bazo organiser ye moto eleki nde ebimi nazokopa te kala osola na yo ozokangama okanga ndenge nini producteur na ye atolisaka ye aleka te kaka yo oza moto na ngai yango nde aleka na émission na ah yango ozobanga bobebana na producteur toyei na émission na 24 kin 24 okende toyei na émission na place ebele bakende awa na siko bref bref sikoyo soki eza na moto aza na mposa akota contact na ye aza na page Instagram aza na ba Facebook aza na biloko na ye ye mwa ye ndenge akosele boyoki nani azotuna ye botika koderange ngai numéro na ye en public te ye moko ntango bozoswala na ye apesa numéro apesa ngai numéro na ye apesa ye numéro na Instagram yo akopesa numéro en tant que journaliste na nga ya pas de problème mais naoloba mpo na public ngai moko et puis ngai nakozwela ngai ya ye te po soki alobi kaka opia nga bakoma bato olandaki apiaki yo nakozwa te nazwi te nakozwa te naye kocomprendre congolais alingi babreak parce que tuna ye bapelo tozozwa ndeti azozwa moso bayebaka ye otanga abandi wana je la connais je suis setinga oyebi ye mais siko abimi nanu kuta album ebimi te bolingi ye c'est bien il faut pa ye akota na jeu wana yango achange na place aza kovanda alongwe ma campagne alongwe ma campagne siko azwi place quelque part quelque part sikoyo akozwa bamakambo na ye tout ça ok producteur na ye atiele motuka na ye biloko tout po epermettre ye akota so bakati ya ye na bavantage koleka yo bon nga na dia beni ok nga nasali musique déjà naza bamituka na nga producteur apiaka motuka. Ça va? Donc, souci na nga eza que aza libre. Ok. Aza enfermé te mais papa aza. Papa te, break. Oza sûr? Nayebi ye, ane mpe moto abazwa te. Ane calme posé. Neti kaka bayo boye. Te, nga na matata. Ok. Nga break akobima te. Neti boye. Akona libanda te. Soki ya yo ero yango azalaka te. Akoya na ye mais boye te. Mais kozala pe ke oza na ye mais yo mosiko okomo ba place tozokende olingi azala wana. Na balibisa yo nayebi yo ndenge okonsolaka na nayebi makambo zala makambo na pesa ye micro tosisa na ye. Bon, en fait eza na ndeko moko ayebisanga longa abi asepeli oza ekelamu kitoko mais ayoka te mongongo na yo. Tomoni ntango tokomonaka Rebo, tomona ba DS, tomona ba Cindy Leker, toyebi bango na mama koyemba. Parce que ye abi toyoka pe mwa lolaka abeta ata nzembo ata ya moto ata ya nzembo moko ata ya Sœur Marie Misamu ata ya L'or Mbongo. Ye nde moto aoyemba te. Yo nani? Yo producteur ne? Yo manager ne? Plus que même manager mpo nga na memi ya neti mwana oyo nga nazwi na memi na miziki. Sikoyo olingi mongongo zela, sikoyo olingi mongongo nde bato bayoka yango te. Bayoka, bayokaki yango déjà. Ya na studio. Non, wana eza kutu brite donc totiaki yango wana brite mpo bato bato moko ya musicien moko boye baprovoke babibo yo oyembani yango na yebisi bon totia eloko wana bayoka. Prophète, yo oyembi awa ayembela Nzambe, ayembela Nzambe kasi te akoyemba te même musique ya Nzambe te. Ese yo ozali na programme na ye. Ah. Tika mwana na profite te. Eh. Depuis ba 100 k na yo alors. Message message opesa na ba fanatique na yo nyonso. Aoyemba prochainement tatu oya. Aobanda oyemba wana nzembo na ye. Moto aza mongongo yango ayemba prochainement. Ayemba kitoko. Yesu ayemba mongongo ya séduction. Toyoka yango kasi. Te na oyo akozwa bapele lisusu ya papa bapapa wana baya kokufa susu. Beton. Oui. Message mpona bafanatique no nyonso oyo bacrake yo à travers le monde. Nazo comprendre te kaka osola na beton. Wana oyo asula te te. Nani osola na beton. Beton, message ya bafanatique no. Numéro mbala moko. Eh, eh, numéro de te. Eh, eh, eh. Numéro de te. Na beau dérangement. Na beau dérangement. Problème eza ya dérangement. Eh, nakozwa numéro de te s'il vous plaît. De beton message ya bafanatique na yo. Mosala ezosalama, mosala esalama, donc ami te bamona baclip Na banzembo. Na banzembo. Na collaboration no na prophète Denis Lessie. Tita nzembo boyemba eza nini? Mitingi na mineke. Minini? Mitingi na miniki. Tikala oye moko aloba te. Ya bandela loko tita nzembo na bino. Mitingi na miniki. Tita nzembo no mitingi na miniki. Miniki enge eza nini? Mwana biloko makasi na TV. Amwana mwasi. Yo oyembisi yango te. Ayebi memo. Mama mitingi na miniki eza nini? Natuna ye quand même ayeba eloko ayembi. Problème na ngai yango wana. Mitenge na miniki elingi oloba nini? Eza force spirituelle. Bebisi mwana bato. Pesa bambote. Opesa ye mbote. Tata ba copine oyo baotala yo, pesa mwa mbote obima na yo. Napesi mbote pa Billy Bilonda na Kelin Semeli. Voilà. Esili hein? Esili. Bo basemeki ope mbote te. Nabaki papa aza ti. Ata papa mwasa, ese babala ye déjà officiellement. Aza na zuwa. Toke na biso kasi alors. Zwa le micro, zwa le micro. Ya produit. Pepe mwana yo béton. En tout cas, prophète oza na problème hein. Naza na problème te po aza bien. Charge. Te. Ye aza très sérieux. Aza na motu mpasi te. Ok. Mais aosala 5 Aza na compréhensif te. Compréhensive, oui. Ah, compréhensive, mais aza mobulu te. Ok. Parce qu'il faut maîtriser vie pour vie ekende likolo. Azo comprendre le fonctionnement na yo quoi. Bon, fonctionnement na nga te, aza star, a musicienne. Soki ase discipline te, aobebisa boulot. Ok. Yango fa azalaka no trop nde na omona mono oyo na ye. Te, tokutana chaque jour, mais toza trop trop te, apemaka aza libre asala makambo na ye. Mais chaque jour yo na ye faut bokutana. Pas de problème, tokende na studio mpe chaque jour. Lobi nde toke te mpo azalaki na bandeko na ye bakendaki kolia na restaurant et puis voilà. Azwi basisi asisa. Oyebi kotravaille na mwasi eza mpasi e. Neti boye sikoyo yo fo ozalaka ne chaque jour sikoyo. Ozokosa, ozoluka baargument na yo na kati émission. Nazalaka na ye chaque jour te. Aza libre. Aza libre ya kosala makambo oyo alingi. Prophète, tozosala micro boye mpo ozala no très à l'aise. Retournez un peu na dossier ya Wazekwa po tosisa émission na biso dans les bandes, c'est-à-dire tosisa dossier na ye pa na ye. Sincèrement, ntango ozoloba ke ofélicité Félix Wazekwa mpona concert abeti, bato mosusu baloba prophète aza mpena sincère to alingi ne kaka Non, non. ne kaka polémique. Non, il a échoué au stade, il a échoué, azwi bato te par rapport na Wata na minute oyo abimi dernier, mais musique eza na apprentissage, eza na ba école nango. Moni, po bato mosusu balobi oyo akende obeta nanu ba MK, namoni sœur moko wana oréagir abi te MK kutu te, faut akende terrain. Non, ça c'est manquer du respect à Wazekwa. Bato oyo baa na stade wana bakokoka ata 15 000. 15 000 déjà otondisa. Bato wana baza 15 000? Oui, oui, stade ya monene papa. Stade wana natiaka protocole au moins 4500 protocole oyo batelemaka kaka. Pour ici libanda na podium na wana ba 4000 bakotelema omona bango te. Baomonaka vide. Mais déjà avec 10 000, 15 000 akotondisa déjà eloko wana ya masina wana etondi. Et puis akotondisa, akozwa pe la moitié ya stade oyo ya Vélodrome. Donc c'est non que normal, il croyait ami tester atali et puis ba lâcher ye pe na ba mansa na ye. Parce que namoni Kofi atindi message en dernière minute. Ye moko aye te. Namoni bato lokola ba Fally alobi na ye kutu eloko te. Bon, mais stade bakonta yango si mutu te. Stade bakontaka sur bapublic na yo. Lelo acomprendre quel genre de public ayaki nango. Au fait, heure oyo azali na bamoto ya fimbo fimbo fimbo, heure wana il fallait akota nani, parce que eau bénite esimbi, mais ekomema au pire ekomema bato na stade te. TikTok esimbi, merci, libanga na nga kuta ya na kati. TikTok esimbi, mais sikoyo eye na dernière minute, bakenda stade na élément moko ya makasi. Tomata tokita, Ferre ake stade na bisorbi eloko wana kaka epesi ye mwa makambo. Eza nango eloko ya liboso, eza nango rien. Sikoyo soki bosala classement sikoyo ya bato tu, totie mpena, totie Fally, Ferre, Héritier. Mbangu te, tunanga nde nasala classement. Te, nalobi boye, ocomprendre te. Natangi bato babeti stade: Fally, Héritier, Ferre, Wazekwa. Jusque là na bamusicien, les quatre. Na bao babeti mikolo. Babeti mikolo. Donc Fally, Héritier, Ferre, Wazekwa na Wenge, grand Wenge. Soki fosala classement, premier nani? Premier eza Fally. Deuxième? Deuxième eza Ferre. Troisième? Troisième ezali Wenge 4 x 4. Quatrième? Quatrième ezali Wata. Cinquième? Cinquième ezali Wazekwa. Wana jusque là classement. Jusque là na classement oyo ya bato abeti mikolo. Sikoyo toke na Fally na Ferre. Bato baretenir nini? Que ce sont les artistes, les deux artistes musiciens les plus populaires na minute. Bon, na minute oyo, na minute oyo na mboka na biso. Na minute oyo, Fally d'abord et puis Ferre na Wata. Wata suit, mais na aura ya bamiziki, ya baboîte, kobeta na basalle, Wata est loin. Nzembo ya Wata eyembamaka. Donc les trois premiers oyo bazosala na minute oyo eza bango wana. Et puis sans mentionner Innocent, mpo abeti stade te, mais il est là dans l'actualité. Sikoyo mpo na yo, toke nanu mpe le 27 juillet 2024, toza na expo célébration avec le frère Mike Kalambai. Moïse mpe azoya. Ya na ngai natuna yo sikoyo ya Mike Kalambai. Déjà toyebi date, le 27 juillet 2024, mama na célébration kosalama wana, mais passage ya Moïse Mbiye na Francophonie? Aza premier moto amemi foule koleka na Francophonie, koleka Mbiye aza te. Donc Moïse Mbiye reste le musicien le plus populaire mix parmi bapopulaire, ozo comprendre? Et Moïse, nga na encouragé ye mpe tosololi na ye. Moïse va aller au stade, ana six sponsors, mais il faut aponanga moko. Zela non, donc vous nous annoncez officiellement? Il sera, oui, il sera au Martyr, ouais. Quand? Na après janvier ba ebima, topesa date d'ici là. Et ozala avant tout après Mike Kalamba? Avant. Atondisa stade nanu, moto atondisa yango nanu bongo te. Eleka ya Fally? Eleka. Eleka ya Ferre? Eleka. Mais alakisi yango ti à une semaine de préparation, il a rempli le président na stade na bato nyonso na clôture na stade. Moïse asali plein oyo koleka mpe bato baye na stade, parce que Esplanade ya Palais du Peuple eleka stade na monene. Esplanade wana, so omoni yango, banda wana ti okati kote, ekosala ba 400 000 personnes, à part piscine wana. Soki otie mpenza bato bavanda ti kote oyo, ekosala plus de 400 000 personnes. Or stade de Martyr akokotisa 400 000 personnes te. Plein oyo ezali mokolo wana, oyo bato bazomona, oyo bato bakota stade te, bato wana bayaki pa Moïse. Donc Moïse, même si otali baclip na ye, otali système na ya travail, c'est du pro. Alors aconfirme ngai Martyr, mpo ngai nayebisela bi heure ekoki, faut okende Martyr, mpo ngai na mutu na ye na père nayokaka nga, heure ekoki, faut asala Martyr. Asala Martyr oyo nani moto asala te, oyo biso tu tosala te, ya osala atondisa likolo na se na kati na libanda. Koleka Ferre na Fally? Oui, Moïse peut le faire. Approuve ngai na stade de Monane, mpo Esplanade so etondi mobimba, otondisa stade, bato batika libanda, ozomona? Donc bastade oyo biso tosala, oyo toza kosala, eza bastade oyo ezosalama lelo te. Na période na biso, condition ya stade eyaki très difficile ke lelo. Donc lelo oza moto ana facilité osala plein? Plein facile, net nga boye mpona kosala plein na Martyr wana, c'est facile na moi ya lelo. Plein ya lelo ezosenga kaka okende na eloko moko boye. En fait, martyr to campagne to musique bakenda na eloko. Donc pour moi, je dis la vérité, il faut en fait na soki Moïse asisi nga na 2024 na corriger nanu martyr wana lisusu. Ah, yo oya siko entre bango mibale to oya na nsima Mike Kalambayi? Oya na nsima Mike? Denis Mike, il n'y a pas de problème. Ah. Mike apeti na na boye. Nabi oya na nsima Mike, après Mike ouais, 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 nga ba août, nakobeta 8 de dimanche à dimanche. 8 jours. Nga nalinga défi. Mais nga mona na record ya martyr 9 nga. Donc nga na olongola sous record na nga moko de 8 du dimanche au dimanche. Na tie bato chaque semaine. Parce que nakoya na ba miracle moko oyo emonana nanu na kini te mpo nao travailler sur eloko moko boye. Miracle neti ndeni? Ah? Neti ndeni? Ah, miracle, miracle kino amona nyonso. Sikoyo yo osala miracle nini po kosekwisa? Parce que na niveau oyo tokomi nango sikoyo, il faut osala biloko nanu bato bamona te. Neti nini par exemple? Mutu likolo ebimi. Omoni papa moko abinaka boye likolo moko. Likolo ya makiona te, likolo mpenza ke mutu boye azobina mpenza botie ye mpenza alali na se mpenza tekiti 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 likolo mpenza ebimi na mama nzaka to ebimi. Soki otie kaka moko wana pan esili, mboka ekufi. Okangi mboka. Okangi Congo. Congo elingaka makambo ebele te, kaka moko. Voilà, merci Et mais beaucoup. miracle wana, il faut la concentration. Neti na moko esalemaka na Debonhomme na église sur le pas, mama mo likolo mokolo ye mokuse ntango nakomi pa miracle esalemi. Esalanga plein moko na niveau moko ya vie okondima te. Et puis oyo nasalisaka ba magicien makila na motel wana nde esala arche de Noé. Donc il faut que Dieu me donne, il me fasse quelque chose. Omoni. Oyo omema na août na Eh, neti aveugle né oyo mpenza bato tu bayebi ye. Oyo amankiona te, aveugle né. Oyo Congo mo eyebi ye, Kinshasa eyebi ye. Ba miracle ya ndenge wana. Ozomona neti ba Stevie Wonder. Moto par exemple bato tu bayebi ki amonaka te. T'inquiète pas, amoni akimi. Omoni ba genre ya miracle oyo ekotelemisa kini sikoyo. Oui. C'est-à-dire, je voulais dire que c'est que ba miracle moko oyo moto ako contester yango te. C'est-à-dire la personne là, tout le monde sait qu'il est comme ça. Maintenant yo ye olongoli défi wana. C'est ça le miracle. Sikoyo ba oyo ya kokwea kwea na bato ba médecin nango. Paralytique bato ko douter po ozo ye na ingasa na suko ye na ye, okondo zwa pe moto ane paralytique to ye na ye. Donc en fait défi on a linga na sala sikoyo na Congo yango wana. Très bien. Merci beaucoup, prophète Denis Lessie. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Ça a été un plaisir pour nous de recevoir yo une énième fois dans le plateau na biso pour nous débattre ba sujet nyonso mingi mingi moke nga mikolo mosola mingi makambo na yo et puis tokoti mwa actualité ezosala bien. Osolisaka mingi lelo. Lobi lobi eza dimanche oteya nini lobi? Lobi na oteya sur l'expérience de l'enfant. C'est-à-dire, nana expliquer bato. Omoni Bible elobi soyez fécond, Multiplier. Multiplier. Quelqu'un ne peut pas être fécond si il n'est pas né. C'est-à-dire, il faut moto wana abotama na ba norme normale. Kata baoyiba, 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 kata baoyiba. Baoyiba mateya lobi. Mais nakanisi na longoli eloko ya bato oyo ozoleka na TV oyo Denis Lessie. So namoni so eloko wana. Oh, Maati, nasali Oyebi ABC, biloko ebele, tout ça. oyebi biloko ebele oyo nga eloko na constate na Congo bato balingi buzz trop. Bomona te ke bozongisaka komona nga. Bino mo bozosalela nga ba buzz. Sikoyo après boloba susu moto yango buzz, buzz, Kasi buzz. eza yo mo mpe moto créa ba neti ba biloko yo na nani na béton boye. Yango Olingi tozo béton lobisa bato. mingi. Oyebi na comprendre eza parmi ba fanatique ya béton. Ah, la comprendre. Eh, naza fanatique Non, te. na bien mabe te. Nalobi boye. Eh, olandi ye pe. Biloko oyo Ah, ozosala na non. béton yango peut-être yango bato bazoloba yo moko ozo créer ba buzz. Na- Mpona eti osalaki na béton là déjà ekangi internet déjà buzz. Nalobi bien, nalobi bien. Bo sikoyo wana bazomona. Ntango ozosala boye ezalaki nini? Nalobi bien. Béton mpe Nalobi kuna bien. aniangoli luketu. Nalobi bien. Bongo sikoyo ntango baomona ba clip. Ntango bayoka chant oyo ya douceur wana oyo asali wana. Oh, je t'aime. Oh, je t'aime. Ah, ye moko ala yemba. Mais ayembaka te. Mais oh, je t'aime wana ntango bayoka mesili. Wana sikoyo aloba na je- wana sikoyo atala na clip aloba ne oh je t'aime. Okipe yo te. Omoni yo bato baokipe na bango yo te mpo bayebi ke yo problème no kaka oyo tubelisa ngai makambo oyo ngai nayebi te. Mais nalobi boye. Nalobi boye bato bapesa ye chance asala musique na ye. Elle chante très bien. Aza abina bien. Au fait ntango nazwaki ye idée na nga eza boye. Na bi béton. Na na mateya moko nateyaka na Bible sur la concentration. Omoni Pharaon, awa bato tu balanda nga eloko. Omoni Moïse, ntango Moïse asali 3 mois na ndako, bapesa ye ordre baboma bana nyonso ya mibali. Mais mama ya Moïse aboma Moïse na ndako mpo ya kitoko. Mais un jour asentir ke bakomi olandela ye, mwana akomi na 3 mois, asali caisse ya bien de façon ata babwaki ye na mai azinda te, akotepatepa, moto moko abokola ye, azwa ye. Ntango ake ya na ye kotika ye na mai, basala ye calcul de façon ke nde tootika ye na mai, place oyo tootika wana, mwana Pharaon asokolaka wana. La grandeur, c'est un calcul. Mokolo Yesu azoya, bato batele, Zache acalcule, abi asambelaka te, acalcule abi nzela wana, place aza aomatela par nzela oyo, ngai fo namata na nzete oyo mpo namona bien. Il y a des choses qui viennent par calcul, ça fait partie de l'intelligence de la grandeur. Atieki mwana wana, mwana wana, ntango baye, mwana Pharaon aye na mai, grande sœur ne abatami mosika, bazwi caisse, batia yango likolo mpona kosisa. Badomestique batali na kati, Moïse alela te. Bafongoli caisse, Moïse aleli te, parce que Moïse na esprit ayebi ke bato oyo baza badomestique, baa lokola nga, bakodefendre nga te, bakochange histoire na nga te. C'est-à-dire un principe moko na détecta na ministère na nga: garde ton énergie pour de grandes choses. Moto alandi nga aza, garde ton énergie pour ce qui te coûte trop cher. Oleli, ofatigué, moto yango achange vino te. On peut pas exposer nos cas dans tout le monde. Alors je lui ai dit ceci: tu es belle, belle taille, tu as la beauté, tu chantes bien, tu fais ceci, capitaliser yango. Olie obina bina na bacamarade no na boîte de nuit, oki obini, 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 mondele mo abi: "Tu danses bien." Esili, tamoso akabeli 100 $, to moto moko adrague, apesi yo 1000 $, esili. Mais maintenant là, tu as tout cet atout là, calcule ça maintenant, exploite ça maintenant, deviens une grande personne maintenant avec cet atout là que tu as. En fait, les gens ne me comprendront pas, mais un jour va comprendre. Ntango mwana akoma star monene nde bakocomprendre le travail. Fallait noyembisa ata nzembo ya Nzambe, koyembisa mineke na. Non, non, nzembo ya Nzambe, ye aza, ye akokende oyemba nzembo na Nzambe? Mitenge na mineke. Natuni yo, nzembo nini akende oyemba na Nzambe? Banani, banani oyo baza nanu na badifficulté ebele ebele awa, nanu bayemba nanu, banani oyo? Mais yo obimisa na, donc yo mpona obima na banzembo. Il fait la nzambe. Non, il fait la propétage, eza mokili te, nous sommes nets. Au milieu, nabosani. Donc botika ye akoyemba na début. D'abord abima nanu oyo ye akobimela, le reste, s'il doit chanter les chansons de Dieu, akoyemba na ye. Mais donc bref, garde ton énergie pour de grandes choses. Omoni nga nde naza awa, Vincent, ntina yaka kala na osala 30 émissions par jour, oyebi ti na calcule na bino, je suis un humain, je peux me fatiguer. Naponi kaka yo na quelque Stemai Lokamba. Mike aza na poto. Azali awa. Moi 3 4 5 ekoki, message nanga eleki. Suis pas obligé d'aller partout pour gaspiller l'énergie, non. Nayebisi ye: mama, nzoto wana okopia yango mobali lelo oyo azwi, oyo azwi, apesi yo, akoamortir yo, okoma occasion d'Europe. Bafille ebele baolanda, okoma occasion d'Europe. Freine nzoto, freine beauté, concentre toi, ekoma sufasan. Bato lokola bajésus wana babali baBeyoncé wana, parce que Beyoncé ami concentré mpo akoma ndenge ya komi wana. Donc il faut akoma nanu star, concentré, puis ça, le reste ekoya. Même bapetit pasteur oyo bayaka na explika bango kowela nanu sikoyo te, ntango ya kolia eza, ntango ya kosepela eza. Voilà. Merci. Bref, merci. Eloko nasengaki ye nango wana, yango omoni aza kose concentre sur yango. Bofinga, bofinga te, aobina. Bofinga, bobina te, aobina. Nga ndenge momonaki wana, kutu koleka wana, après akoyemba. Et puis nayebisa bino, c'est un élément perturbateur, un élément perturbateur. Tokoya semaine prochaine, tosa. Ata lelo, ata ya moke kaka. Te, naza préparé te. Kotia loboko na motema, kosala boye, tout ça. Mais toza lo préparé te. Te, tika beto tranquille, yango yo na nini? Yo ozo nga ndenge nini? Ozo empêche nga? Na protecteur na ye après Jésus. Bambote, prophète. Bon, mbote koma ya kotanga, napesi mbote na Hélène mpo na couple na ye Isaac, bato tu ya Hélène Pro Production. Napesi mbote na Ngobila Mbaka, gouverneur. Nabangisi mpe na Godé Mpoyi. Godé Mpoyi, nzembo oyo osali wana na nyoka na nani oyo, il faut kodélivre. Ah, Godé. Mais akweyaki, azwaki choc te ya place oyo akweyaki wana? Bon, il faut atonga, aza na mbongo, atonga église quand même. Akotia mabaya na kati ya podium te, ye mpe makambo mosusu asalaka. Papa Godé Mpoyi, oza na mbongo ebele quand même, bauti olongoli même pas 2 mois, osi ozongi mpe. Outi kotala zandu eh? Tonga beton na place wana, olobi na yo mpe badansa makasi, obalukaka na mabele, oya kozwa sete mosu ye okotelo na mokongo pamba. Tonga eloko ya bien eh, donc wana conseil napesi yo. Donc nani mbote? Napesi mbote na vie Mboso. Jani Leteta, kobosanaka te. Na suka napesi mbote na nani alingi te na adjoint na ye IGF. Napesi mbote na Mbo Musheni. Napesi mbote na basakata nyonso ya monde entier, bisika boza. Na honore bino na banzembo ebele, boza ebele, bozosepela basakata. Siko awa azokende États-Unis, otika beton na responsabilité pana? Te, azovoyage. Okende ye? Te, ye azokende kote mosusu. Oyebi kala ndango ntango nabandaka mateya, bato ya mbongo bayi trop l'église. Oyebi nde nasala na début, ntango na banda, soki bamillionnaire nyonso balaka te église, nazongisa bango na catholique ti moko na oya bakende yango messe na catholique, bavandi, mokonzi azala na bino, azala mpe na yo ti messe. Jour na oya, balongwe messe, bazongelinga parce que l'église, papa, Nzambe alobi na nga boye, papa, ti bayokima église likolo. Ya yo mpe obomba beton bongo, donc yo ke ake na ye moko moko boye, avandi na ye, azorépéter na Helen nani Eredatos, barépéter na bango banzembo ti mokolo yo oya. Soki po tovoyage na producteur, toke na producteur, ye mpe ake bata bato tosisi. Akemboka ne? Olanda ye, otina bato nde balanda ye. So nalobi kote yango mpe okendaka trop, mais nasuki na yo mpe okomi na yo na bapoto bani. Aokende mpo arépéter na Eredantos ti ere toya. Ti oya mpe ya Yesu. Ngai te, ere toya, tokoya eza nga producteur na maison pour voyager. En tout cas, merci pour prophète de Lelo anniversaire na nga, merci na bato basouhaite nga vraiment anniversaire. Na leli yango fort. Namoni mpe page Facebook no récupéraki yango déjà, c'est bon. Récupéraki yango, Nzambe apambola. Obiki Joana Niongo mabe ende wana, soki Libanais, soki nani, azotyeloko bambisi, azopêche banini. Anyokolinga, mais eza nango grave te, torécupéré na babone nyonso. Ça, c'est bien. Merci vraiment. Voilà, merci beaucoup, prophète Denis. Et puis, napesi, namoni sœur na biso aza. Jaël Show. Hein? Jaël Show. Jaël Show. Oui, bien. Nayebi. Jaël Show. Lelo namoni aye nde mosusu. Namoni manete ekiti ti awa. Voilà, abakisi nde tatouage ebele. Abakisi tatouage. Tozali na ye, tozala na ye awa. Mutu na biso. Nzambe apambola ye. Et puis ndeko na nga auti Canada. Ouais. Moba. Moba. Freddy Moba. Freddy Moba. Toza mpe na Docteur Pacho Mokengo. Docteur Pacho Mokengo. Mokengo, topesi mbote. Topesi action, nayoki ye lelo. Dari Diwantesa, Jules Bazola Ndonga, Pauze Esayo, cameraman assuré. Toza mpe na Shekina Esayo ake. Oyo namoni lelo sap, akoki sap lelo te. Nani? Pauze ya lelo akimi makambo. Akimi makambo. Namoni yo nde obeti pièce, félicitation quand même. Naleli. Tobomika nzoto, pasteur. Or keba bayo oso mino. Oyebiki nalata veste mo, natia bouton ya or, nasali yango publicité. Oyebiki nakoti na stade Vélodrome, nous appelons les prophètes de nation de Lessi, tout ça. Tala, azokita, garçon moko awuti mbangu so wapi, papa, akwelelanga na libuma, akata ole, akata ata buto yango te, akati nga na mosuni bu na veste epasuki ya vert. Akimi, bazwi ye buwa, botika, nazwi or na nga, botika ye. Mais papa, oswi nga. Mais nga yango or te, eza na ya or, mais bazwi nga yango erreur na nga na émission nango osala yango, nalobi lobi, bakata nga na pota na libuma ade, azwi na buto, akenda, botika ye ake ake. Merci. Mais oyo ezali or te, oyo ezalaki, ezali or oyo kaka, mais azwi yango, akenda. Merci, bye, tomonani prochainement, bye. Gambela na internet, déjà le nom eyebisi biso nyonso. Gambela na internet, c'est-à-dire ezali bongo boutique oyo bandeko, ndeko na biso aza awa na Kinshasa, arendre disponible mpona bino bandeko boza na poto mingimingi. Toyebi nde ezalaka, oza na posa ya kosala provision mpona ndeko na yo, mpona famille na yo, mpona ndeko moko otalaki na télévision, omonika azopase bamwa difficile ngo, apporter assistance mpona orphelinat moko, mpona home de vieillard moko, oza na besoin bakende kotikela bango biloko ya kolia, Gambela na internet eye mpona yango. Donc bobenga bango, bobenga na +243 99 75 56 493. Je répète, +243 99 75 56 493. Place nyonso oza na besoin biloko ekoma, obengi bango. Bokosola dans le bon, c'est-à-dire bakoassurelo nanu biloko osombi et puis baassurelo biloko elongwa place oyo ekosombama ti ekende. Donc olingi osala don na orphelinat, olingi osala don na home de vieillard ya biloko ya kolia, baloso, basemoule, bahuile, tout ce que vous voulez, bamiliki. En tout cas, obengi bango kaka na numéro napesi. Eza likambo ya sérieux. Soki Vincent alobi, c'est que rassurez-vous que makambo eza mpenza correct. Je pense à les jours qui viennent, tokotiela bino mpe spot na bango oyo banoleka tout moment. Donc bomesana na Gambela na internet, osombi biloko na yo, oza na poto, otindika mbongo na yo e biloko na yo ekóma pa ya mama leki, biloko na yo ekende pa tata mwasi, ekende pa ya mama, pa papa na biso to pa mama na biso, tokende na orphelinat, tokende na home de vieillard moko. Obengi kaka Gambela na internet, boyamba mwana mwasi moko na telefone, akoexpliquer bino ndenge na kosala pour que biloko ekóma. Souci ezali, bobengi Vincent mpona badétail mosusu par rapport ya likambo yango tobengi Gambela na internet. Bonne nouvelle mpona bandeko nyonso, bokozwa libaku ya kitoko ya kokutana na elema oyo ndeko na bino Vincent naye kosalela bino. Bonne nouvelle eza nini? Eza masolo ya vie. Awa bozomona naza na macadam. Macadam oyo yango nde ememaka bato, memaka biso ti na Maluku centre, ememaka biso na Maluku centre, c'est-à-dire bifurcation ya boulevard Lumumba oyo, nzela mosusu eke Mbaka na ti banzela Bandundu. Oyo nde ememaka biso ti na Maluku centre. Lisolo eza nini? Lisolo ezali espace oyo bomoni eza na nsima na nga oyo ezali bongo concession. Bazokata mapangu 20 sur 20. Oyo ezali opportunité kitoko mpona bino. Pourquoi? Parce que mapangu mingi toya kosombaka awa na bamaluku, côté ya Maluku awa, ezalaka mingi faut okota na mutuka, okoti na kati, okoti na kati. Mais oyo eza opportunité ya kitoko, eza ke nde bozomona mituka ezoleka awa. Donc concession na biso ebandi kaka na macadam oyo tokokatisa na Daril mpo tomona yango bien. C'est-à-dire concession na biso ebandi na macadam oyo. Donc nde toza awa, ebandi awa, tokita yango ntina se kuna, me kokita yango ntina se kuna ya sango kitoko nango eza ke toza mpe kaka na macadam. Donc toza, eza arc. Donc arc nyonso wana epesi etali macadam, ekiti sikoyo ti na se boye. 20 sur 20, 4500 $ américains, 4500 $ américains, ozwi lopango na yo 20 sur 20. Bandeko mingi bakoma koloba: "Ngai na kosomba lopango na Maluku, nakende ovanda na Maluku te." Botala erreur bosalaka. Lelo investissement eleki mabele eza te partout dans le monde. Moto akoteka, akosomba lopango na ye 4500 $ awa, une heure du temps ou 2 heures du temps après, so alobi ateka yango, akoteka yango su 4500 te. Alors que mbongo oyo ebomi na banque, soki ovandisa ozalaki 4500, soki eza compte courant, après une année okokuta yango ekomi peut-être 1000 $. Soki eza compte épargne, peut-être babakiselo 10 $. Mais awa kaka une heure ou 2 heures du temps mpo osombi, mbala moko bénéfice ekomi ya yo, parce que eza mpe na cadre investissement. Donc mpona bandeko baza na mposa kotonga bandako na bango ya barêve na bango, parce que lelo Kinshasa ezofungwama, pourquoi pas kotonga ndako ya rêve na yo ndenge olingaka lopango no ezala? Pourquoi pas kobomba mbongo na yo na mabele? Parce que oyebi lobi nini ekozala te. Et surtout ke awa eza espace moko eza déjà développé. Bandeko mingi baza na bandako awa, basi batonga, courant, mai, makambo tout eza kitoko makasi. Donc awa tozali mpona bacontact nyonso. Bureau na biso ezali bongo na commune ya Lingwala, na avenue Kalembelembe numéro 256. Botuni kaka flat Hotel Tenasia. Donc eza non loin ya commune, ya maison communale ya Lingwala. Donc boye wana, bokuta bandeko bazala mpona kopesa bino baexplication lisusu bolingi, to bobengi biso na nzela ya telefone na banimero oyo bomoni totieli bino na se. Visite ezali bongo chaque dimanche na charge na biso. Bus ezali wana mpona koya kofaire visite bino esika na bino. Ndeko, welela, parce que awa toza kaka na 229 parcelle ya pamba. Donc 229 parcelle ya pamba nde eza awa na kati ya concession oyo. Eza opportunité mpona yo, parce que oza tout près ya macadam. Donc macadam ozomona oyo, soki ocontinue tout droit, oketi na Maluku ville. Donc toza Maluku ville, eza mwa mosika na esika biso tozali. Welela ndeko, esika ozali na poto, partout, même na Kinshasa awa, yaka kosomba mabele na yo, tonga ndako na yo ya rêve, to ya kobomba mbongo na yo na nzela mabele, mpo lobi yo kaka nde kobénéficie. Donc pour plus de contact nalobi bobenga biso to boya na bureau na biso, bokosepela. Merci. Un élément très important nalingaki nabakisela bino ezali ke bamapangu nyonso eza awa eza deja ba, eza baparcelle cadastrée, c'est-à-dire osombi lupangu na yo mbala moko na kati ya contrat bazosalela yo, oza da na numero na yo ya cadastre oyo okende deja kolandela makambo na yo. Donc eza te kosombi lupangu obandi suki koluka oyeba ndenge nini kolandela, non. Donc baparcelle tout eza, tous les 229 parcelles eza na banumero nango déjà. Donc venez acheter vos parcelles pour construire vos maisons de rêve ou pour investir pour que plus tard ebotela yo babénéfice ya malamu. Nous sommes ici, La Voix du Peuple, cadeau toyeli bino yango oyo mpona année 2023. Merci.